mbote na bino boye bolamu na émission na bino topopola eza moko émission ndenge boyebi tozali wana pour une éducation civique morale et puis une éducation chrétienne, pourquoi pas. Donc tout ça pour na bino pour na kolobela moi makambo toujours komona na kati ya Kinshasa particulièrement et au Congo en général. Na pesi bino mbote pambate les deux allez pe mokolo esengo pona biso. Je dis félicitations à tous les parents. Félicitations à tous les parents au Babundi qui bana na bango basili sa classe. Je vous félicite. Là je vois ma grande famille Mboulé. Félicitations à toi maman Dorothée Boussa. Ce qui nous l'a dit Dorothée Boussa oui qui combone za la yote. Mon oncle Willy Boussa, félicitations et félicitations aussi à toi, ma grande sœur Mami Bossali, pour na mwana, pourquoi pas à toi, ma petite sœur Mimi Mokwako, et à Anita Mangoto aussi, félicitations pour ta fille, félicitations à toi et à papa Nivé, je vous dis félicitations, et félicitations aussi à papa François Essebi. Le mari de ma tante, paix à son âme, Denise Bamolona. Et à l'absence de la maman, les garçons ont réussi. Merci à vous les internautes. Internet, HD la Congolaise TV. Émission Popola. Lelo toyeneka katoyaka potoloba. Peut-on continuer toujours koloba. Pambate, baremixé, mais où ta musique à niveau à Londres, pas vu dans la dèche d'Eric Amane. Hein, mon vieux, merci beaucoup. Merci aussi à ma sœur, Ouazali Mwasinayo, Marie-Claire Yanganda. Hein, sœur Moko bien, Kitok. Et au champion, Mike Konjo, pourquoi pas, Nayo maître Innocent Machaka, na Pessio Mbote. Salut à toi aussi, au niveau des États-Unis, un parti qui t'engue. Motema ya Nadine Bibi, Bibi Mangoto quoi, Nadine Bibi Mangoto. Pourquoi pas à toi, mon grand frère du sang, Zakari Minga Mangoto, na pesio mbote la musique aux Ali, et à mon ami d'enfance, Bovi Kataï Fomba, je vous salue et sans oublier, Ouazokali Kanisi ya chaîne Oyo, Espérance et Bongo. Na pesio mbote na musika, maman la congolaise, maman Lula Congo, maman Lula culture na pesio mbote. Lelo toni kolobela moke makambo oyo ezali ko salema na bandeko oyo bakumba kabiso na ba transport. Ndenge na bango akozala. To mekamwa moke kolobela siri yango. En tout cas vraiment ndena zo kolobaka bolimbisa ngai. Eza nango te tozo koloba poto kitisa bato to ni. To poto changer bino te bozaka bino. Mais je vous dis vraiment, bon, député, ya Kinshasa, ngazo pesanga mawa. Ba député ya Kinshasa zo pesanga mawa mingi. Tozolo ba pobozo makanisi, bokozonga awa, boyeba ko kelamibe ko mususu. Comment se fait-il mutu azo kende musala? Aibike o eza bureau na ye. Bana Kinshasa belé bayi bagate ke non soki aza receveur ya bis to da chauffeur ya bis ki wana eza musala na eza bureau faut se respecter bayi biango te et belé bayi bité c'est vraiment désolé ozongo matana bis mais okomi ko baye po ozomo na receveur trop sale, je dis pas très sale mais trop sale li papa sota li papa wala ti donc on diga linga kité. On dirait le côté on a balabala latina y makulu salité habillement ou à lati dignité hein et puis on attend mususu place ton dit autre la pemeni na yeme tu peux pas supporter le kola mboka mususu ba salaka pourquoi pas ko sala mona Congo qui va recevoir nyonso bazala na habillement moko boy et puis bazala na contrôler chaque jour habillement propre de salité. Il faut te contrôler bango.
faut contrôler tout ça transport en commun. Akoya ta muso na bras cassé. Na bras cassé na iwana sika lati. Biloko nyusu ya sewo polele esi polimai. Respect ya ba client za wapi. Respect ya ba client eza wapi. Mutu mususu abimi na ndako na bango ha. Ti aye ayebi na ipete ke ezalaka ndenge nini. Alors nous biso ba oyo tozana mwa notion. Pourquoi tu salisa bango te? Yanga yango na oloba. Poto ba ko salisa. Na beti sete nanga. Ekoya na gouvernorat, ekoya na assemblée provinciale à Kinshasa. Pourquoi ba ko landela makambo yo? Toko kende ti wapi? Toko kende ti wapi na biloko aboy. Na loba ngo à chaque fois, beaucoup ko zo na bino nyonso, c'est-à-dire que vous pimeli batu. Attaque aux alamalamu, attaque au vivre bien. Même, quand même, ndenge na bango quand même le transport. C'est-à-dire botiki bango, botiki biso population tokufa. Les bas la ndenge wana. Mais non, sans biso bino boko salate, na lo bango à chaque fois. Sans biso bino boko salate. Bozo contrôler batou à la bisoté. Hein? Receveur salité. Chauffeur salité. Receveur que tu me soucies la logata, moutou a salé à 3 jours à soukolité. Autant de venir au mitune, est-ce que moutou a soukoli? Aidez-nous. Bossali Sabiso, bino gouvernement provincial, bino ma député provinciaux, ya Kinshasa, boy débiso population. To comme le rôle là-bas na bazangi de bana étiqué quoi. To comme le rôle là-bas na étiqué. To comme le rôle là-bas na étiqué. To botiki biso banyo comme ndenge na biso. To nyo comme ndenge na biso. Beaucoup lukate population oyo basali ki ngai nazali sika o nazali. Naïba quand même mode de vie na bango. Ba vivra comment? On est mal à l'aise. Namwa muke oyo tozuaka. To komi ko kima ko mataba taxi bistro bito matata ba taxi. Pona ko kima kaka ndenge receveur azali ndenge chauffeur azali. Ba chauffeur kutu ya lelo no ba receveur. Ba moso mitu lokole to salati. Botikeli biso batu o bato ko mema biso na kata ba transport en commun. Ba yebi code de la route te. Batu ba yebi code de la route te. Botiki bango na balabala. Receveur kaka bala kisi ndenge chauffeur azo bana e simba mamboy e poussa wana aye kolika ka ndenge wana sans permis. Malheureusement Congo na biso pe permis de conduire que ça te wana to pesi bango ta chance pour mboka na permis te. Mais code de la route. Code de la route. Est-ce que ndé quoi ça na ayebi yango na mutu na ye? Pour modèle oyo toujours au monde là-bas. Ba receveur na ba chauffeur ba ko tambolela na kati ya Kinshasa. Tu peux pas imaginer. Autant est-ce que moto penda a sa formation. Pour biso ba toujours formation na code de la route ça biso que non ezala kana loko moko wana e ya kasima. Atoza na priorité comme mon pe na likwa. Balabi courtoisie na route il faut ezala. On appelle ça courtoisie routière. Courtoisie routière faut ezalaka. Bango bazana yango te. Yenda leka. Oka chauffeur ba kino ina yo personnel. Yo muto zonga na yo ngana sala mbongo. Donc yende mutaza pressé. Personnel ils a pressé te. Pourquoi kotika biso lokola bato bazana kati na zamba boye? Pourquoi kotika biso lokola bana etike boye? S'il vous plaît, nako senga na bino bakambi ya Kinshasa, nako senga na bino ba député ya Kinshasa. Bomeka ko kela mwa mibeko. Oye ko sala ke population atazolia na pasi. Atazolala na courante.
Atazo melama ya malonga te. Mais transport oyo ya kobimisela mbongo azala à l'aise. Okota na kata taxi bis 9 bancs. Imaginez-vous 9 bancs. Et puis baba yango ils ont la sécurité te. Yango boka ka soki accident salemi be frère ko mabe salemi bato buko na makolo parce que ba nyonso ko kende sika on ni kende. Vous imaginez? Boli ya bomela. Mais biso quand même, bokipe biso. Bokipe biso ko. Bosala ke population azala pe na kimia. Population azala pe malamu. Mwana mboka mokambi ya Kinshasa kulutu Jantiningo bila mbaka tala charge na yo. Soki ba keli ya mibeko ya Kinshasa ba ko kela te. Kama tata mwa mobeko. Bo solo li na inspecteur ya Kinshasa. Boy bandeni boku ko kamba Kinshasa. Désordre total. Ba chauffeur ba koma ba mi ya ba policier. Policier mususu pe ko ya na ye donki ba ko banga ili susu te na ba chauffeur. Naso bino ngonga mingi te ndenge tolobaki ke mission na biso tolinga kolekisa minute ebelete tomeka koloba poto meka ko bongwana biso ba chauffeur ya Kinshasa biso ba receveur ya Kinshasa yeba ke soki olamuki na tongo soko yebi ke olingo kende ko sala moyen de transport na yo kota sukola lata lamba kitoko lata lipapa to sapato kitoko. Et normalement, mutoke musala, ils ont musala la bureau na yo. Okota mwana mapapa te. Chauffeur to receveur ko la tali papa te pendant musala. Et sa bureau, ba ko respecter on ndengeni. Ya mo na receveur mi babanga bango to pe on respecter. Pour un receveur so ko la tiki to ko la tiki ketch na yo to sapato na yo na sama kolo. Oza à l'aise, o bomi place no ya ko fanda. Na si ba osaka na yo te. Na ndimite ke ba ko saka na yo, na ndimite ba ko sala maseki. Na moto mususu ta mususu afuta ka transporter mais OK lenga futi au transport. Bozala mpeto. Ba chauffeur ba rese boza salité na ndenge lisekite. Boza bosoto. Soki to longwe wana bobanga tati. Sola masa ozuya kokumba motuka ozuya ko sala recevoir et si o langwe respect na bato ezate respect na bakonzi ezate est-ce que bato nyonso bokumba na kati ba taxi biso na bino bokasi bazangi mituka bato bokumba bango na kati ya mituka na bino boyebi soki baza banani hein ba période mosusu kote koleka awa général Kasongwa atambolaki na kata taxi bis. Est-ce que baba ekena général Kasonga na kata taxi bis? Alati moi chapeau na ye, moi la mala ya bien. Est-ce que baba ekena général Kasonga? Bongo mukolo okomema mokonzi ya mabe na kata taxi bis. Mukolo oyo okomema mokonzi za motema mabe. Ba injire obozalaka nango. Le non-respect bozalaka na yango boto sakate. Okutena mokonza mabe. Ikosuki lo ndenge nini. Yeba ko respecter mutu nyonso kuti omemi na kata mutu kana yo. Po oyebite. Bana Kinshasa, ba chauffeur ba receveur bokoma lo beta bino tongo ya kimpolitesse. On dit ko beta bino tonga moko bokoma ba impoli. Merci beaucoup à Espérance Bongo, la patronne de cette chaîne. Maman Oyo, Alinga Kiltir, ou Alinga qui makambo Oyo qui n'a toujours du bosso, topesi mbote ici Gozali, kamata ya mbote, na pesi mbote na ngape na bino balandi nyoso, na pesi bino mbote ya makasi mbote ya munene, na pesi bonne guérison
à mon caméraman MP4 qui est souffrant. Merci à toi, Maman Inès. Vous avez ma caméra. Merci aussi. Nabino bande konyo sokozali awa pour na kolanda émission na biso lelo bino bande ko to solo la ka to beta mwa masolo pour na ko partager makambo mike mike mabezo koleka na kati na mboka na pesi bino mbote hein bozala kaka bino botika la ka bino là je vois Mami Kumu hein mobale mwasi ya Papa Gilles na pesi mbote Hermeline na pesi mbote hein bino nyonso nazomona ya tilisi na pesi mbote mbote na ngana bino misusu nyonso bozali wana. En tout cas tokomi na suka émission na biso tozali wana pona bino numéro ya téléphone ezali wana soki bomoni mwa likambo moko oyo esengeli ke naloba nalobaka te botindela nga pe ba message nayeba peut-être eza pe na batemi mosusu oyo ya kitoko bino boza na yango bokozela ta mosusu kenga naloba nzoka pe makanisi pa na nga te botindela nga batemi oyo na kobanda kosala ngo puisque l'émission c'est chaque jour eza lokola bilei na biso ya mokolo na mokolo hein tolobelaka mo makambo ya éducation oyo ezali civique morale politique et puis chrétienne. Quant à moi je vous dis à demain. Allez, bye.